balingami kati na Yesu Nzambe apambola bino. Merci nebe tebo susu ebele mokolo molelo poto te bakolanda masolo na biso ndenge temesana tango nyonso. Bongo tozali awa en direct ya studio MBM ndeko Miflo Bonyoko nanzela machine tozali na ndeko na biso Innocent ya groupe Wahaja pe na molobe na bino ezali évangéliste la grâce Martin la grâce oyo bolingaka tango nyonso asengi kima mokonzi oso baseza na bino tona lisolo oyo tobomemi okolelo kombo nango ezali nini darkness of sorrow oyo likoloba molili ya mawa tolanda balinga bisolo biso ngwana ebandi oyo mama na kati ya mboka awa azolesa bakosho na ye nanda balinga misolo oyo lamusa bao balali pe benga baza musika. Bonjour mama kila azo mitungisa abi nage tlaxe atala ngambo susu asa wapi asa kuna ndako kila ye wana asa aveugle telinga mwasi kitoko bande comme aveugle kila mama. How are you doing today? I'm fine, thank you. Nazabi mama, nazabi. Mama bongo yo. Ngapi nazabi na ngoro ya Nzambe nazabi. It's better. Nazabi. Okay, tokumisi Nzambe. Mama, na ningi kosene mama kuna na source pona ke yoka makemba banzimba bandeke. Po soulager ngai. Okay. Kwesi, take good care of her, Prendre soin na ye, hein? Okay. Ba umba te po boya kolia, hein? Okay. Merci papa. Mi batela, hein? Nanda koza ko mitungisa mi talaka mwana mwasi oyo miso zate akeli quand même na susa yo kata makelele ya bandeke banze bandeke soulager ye mama za ko bonga Nzambe na yebeto kotika ebote kino na reste ya vie na mobimba tika ngolo grâce na yo gloire na yo eba koyela ye ekita likolo na ye wali bondele mama mokona moko pona mwana na ye tsorana tala kotango baza koya na source carrière nene tala bako mabanga ndengo ndire matadi o Afrika zaka ndenge moko tala nzela bazo kita mabanga banga onzela ngo boza ndenge nini o kuto nzela mwa bien yaona memi onzela za mwa malamu par rapport banzela misusu wana. Very hilly. Presso, isn't the libunu boy? I just want to avoid hands from the other. Ngala éviter de banzela mususu wana. Yawana memi onzela. If you say so. Non, deka olobi wana. Ye pas na confiance à muto zo, mais avec la confiance à muto me makaye. Yana bakamuza likolo kawa. Bazokena source. Nanda bandeko tala mwana mwasi kitoko Nzambe asala apesa nzoto apesa makambo nyonso mwana mobali oyo bandeko ye wana komi na distraction aokele koswana na ye yo ombekango oyebi obaombekanga banda kala tala ta Kwesi osala nini yo osakalanga yo betanga Kwesi ozobunda yo bandeko azoswana mwana mwasi aveugle azokomona te nzoka nde esa changeaki direction achangeaki direction tala bakata libulu oza bandeko kokoya rese mwana mbali mwazekele pikonini eyo asa yo mopolitike ya moko yako chasse mwana mbali ezalaki wana bandeko le bon samaritain landa balingami le bon samaritain ye wana na voiture amemimi yango ayekotika bango na ndako
landa lisolo malamu bandeko. Darkness of sorrow. So next time, Donc la fois prochaine, faut vous battre là, hein? Faut faire très attention. Aïe quand c'est kabango. just leave her. Yo wana zone. O tiki kanga boye yemoko, mo zo bien ga mona te. Oh. Apecha wacha ngakanda. Tolanda. Mwana mwasi yo wana. Mama abani ogangela ça tukumisa nzambe bolo samaritains ala ikona ayiko big samwana nga can't lead you through the right direction. ndenge ni boza na confiance ya ndeko ako ndeko mbali akele kutiko na nzela mabe kela tala pardon na mwana mususu te oyasa mwana mususu te tika na mukilo apario pardon nzambe kaka na yebili kamne ni komera yo soki mwana mbali waza ki wala te na moment porte mama ozo kanisa mingi komitu sa kama ko yo Who told you to lead her through the ba right bisa ki memba iko na nzela mabe ya mabanga road to the stream? nzela msuza hitoke na nzela ya koke na It's okay. mama kila zana You yogiwe are talking as if it was true. ozo bandreki zaki na before no nda bikaki soki mwana mbali wana azaki permettre na moment porte nzambe na yebilinga yo komela mwana ngai Where is the man who saved her? mwana mbali waza He's gone. akena What is gidoja his name? komo ni nani I said, what is the name of na the man? bikobole nani mwana mbali wala abikisie We don't know his name. tebi na Mama. so kombo te mama He didn't give us a chance to say apesa thank biso you. ta chance yo apesa ta merci did te was to bring o us sala ki home, zaka and then memi he biso na drove ndako off. epi akena Okay. okay Tomorrow lobi we will go to church toke na église and offer thanksgiving. topesa to God nzambe for merci saving your po life. abikisi bomoi na yo hey Kayla, Kela Kela Mama. mama come and take this. Come inside. yaka kotana kati Kwesi, Kwesi pack all those things. kanisa biloko All nyonso those things here. kanisa biloko nyonso ozalia oh eza pasi tolanda And I don't want you out of this house. epi nalingi tobima libanda oyoki nga bandeko kuna bitumba bandeko bana mai bakomekene ndeko ndeko bisa mobali ye wana za kwa la voiture amoni bana bazobunda mokutalika zati bakangi nzela nyonso bitumba komitina mutuka ye wana kiti akiti akabula bitumba oh batindiki ye kuna kota makabo te njo akela bango na bazona kisi oh makelele bakelele ay kaburi bango adisi kamina kabozo oh nazo kama makelele belebo bikamini ngira batu babunda we za kuna babunda you know Chrissy That's his voice. unoki mobali mbongo na ye oh mbongo na nazo kala bitumba ala tellement sensible osa mbongo mona mbali yo abise bitumba nanga nasi kaza quelque part awa ye wala chekima kabuli bitumba nzoka zolo ba avec la tellement sensible ayoki sona musika Oh. eh sona yi ça y est Kwesi, take kursi me to him. tu pana mama pana Come to us. azoki anda azoki pana biso azo yawa ya sûr azo ya okay wana pa komi Hello. How are you? salut nini Fine. ouais tout va bien Yeah, she's fine. aye pas bien The church wants tout na biso église tout pesa nzambe merci ndenge obiksi vi na ye abantu bona luka yo penza okay bisika You koloba can go home now. kena onda ngamosa munda munda nzera na oyana nga Go and start on me. pardon na ina magangela nga su te zala calme azabe azama na mosi mko asa ko deja o mbatra no So, is Hello. it Kenya yo true you've been looking for me? ya so bino baba luka nga te na maluka nga yo My te mom asked me to. mama na nga lobaki na nga na sengo pardon soki na moni yo Apologize. o senga pardon For what? pona ni Well, bon for saving eza my po life. obikisa vi na You know, I ngai never got the obi soki opportunity to say opportunité ya thank you. osengo pesa ta merci te
if you hadn't come, I'm sure I would. It's okay. I mean, Zela. Okay, sorry, I'm here. Bosiko nazalia. Okay. Apologize. Siko Listen. bosika pardon ka singaye nazo kayo. Bon, Thank you very much. merci for pour saving my nzambe life. ndeko big CV na ngai. Kono ba katera boseka. Sir, Monsieur, please, are you a pardon. visitor in Oza this visiteur place? na kotoyo. Me? No. Nga te? I'm a son of this land. Nazali mwana ya mboka oyo. Right now, Nakomi awa I'm pe doing na a boko project. tamu yawo. Na pona projet moko. Well, Okay, moi. though I'm blind, Ata aza famille I na have famille very su. good memory in Mais naza remembering mémoire moko mwala mo voices, pina yoka and I ba have mingongo ya bi mingongo ba. voices. Nana yoka pe mingongo na ote na quartier. That's because I don't Ezali talk pona lo much ba la and I mingi don't te. mix much. Et puis hein? Well, thank you again. Okay, sir. merci I susu have to be penza. leaving now. Falna kende. I can take you. Oh, na mema, na Yeah. na mema yo. But what's your name? Boko mono nani? Kayla. Kona Kela. Ayla. Ah, Kela. That's a beautiful name. Oh, zako mogi toko. And your brothers? Bon, de gara mobali. His name is Kwesi. Comment les a Chrissy? Oh, okay, great. Okay, Let Chrissy. me take you. Zana Okay. getika yo, hein? Just turn around. All right. Baluka toke de bo, baluka boya. Ah. Landa. Landa solo malaba ndeko. Stand right there. Terima awa. Okay. Legs up. Ya wala kotsa motuka. Doleka. Mokomso landaki. Mwana mobale komi ko multiplier ba visite na ye. Aye lisusu. Kisi ye wana. Amoni voiture a remarqué voiture. How are you, Kwesi? Bonjour, Beni Kwesi, ça va On my noko? way to the house. Donc il n'a pas na bien noko na. Kila zako na azali. OK. I got her this cane. Na sombele nzete oyo. Asa olinga ngo. Oui, eza kitoko noko. Eza kitoko noko. Oh, akolinga ngo yaka toke. Ah. Envoyez bakomi. Il peut être très sensible. Et voilà bon. Kolobele roté. Ah. Comme c'est le roté. Asibisi gaga. Zatasika. Kwesi, Chrissy, this is beautiful. c'est kitoko. Yes. Oui. But how did you get this? Aussi moi. Who gave it to you? Na pesu yango. Uncle. Les a Sir. oncle monsieur. Sir, Monsieur. where did you meet him? Omoni I met him. na mone kuna na nzela. So where is he now? Asa wapi yo? Kolobele roté. He's gone. Akina ye. Oh, Oh. Kwesi, this is Chrissy, beautiful. c'est kitoko nzoto. C'est bien. Alors, Kwesi, Chrissy, how does the sir look like? moto asa ndenge nini yo? Is he tall? Aza mulai? Is he short? Aza mukuse? Is he handsome? Ah kitoko, eh? Oh, ba tarada. Kwesi, talk. Chrissy, now. obate. Okay, Kwesi. Okay, Chrissy. Do you think the sir likes Wasi you? kalingi nga, wasi kalingi nga. We nalingi yo. Aza kitoko. Oh my God. Nzambe kai, Chrissy. Oh, mwana na be. Fona bana sawana. It's okay. Okay. Nokisoni sikoyo. You alright? Like your cane? On s'appelle Lango. You wanna try On it s'appelle Lango. Comme I Gango, can try it. Let's see. y'a un mec en total. Mekanan. That's it. Beautiful. Sir, thank you very much. You're welcome. Merci mingi penza, merci. De rien. Ah, ufana. Ah, Right on. vraiment.
sure you like the cane? Basi kusipenda ngo I nasipenda ngo. appreciate it. Thank you. Merci mingi You're penza merci. You're welcome. Oh But, derrière. sir, Mais monsieur, why did you get this for me? poni nemeninga ngo. Well, I Bon. thought the other one was old. Nzela namona ki uza ko bosala ikomi da kala. Yaona nyo Thank you shumula very sika. much. Okay, merci Are mingi. you this nice to everyone? Osadoka mutema na papa tu nyonso. Yeah. Te No. oui, te pas vraiment. I just thought you needed a new one. Maybe because I besoin ya oya sika. Sir, please, can I Eh, offer monsieur, you something? pardon, nako yelo msomela. Te. It's okay. I don't want anything to drink right now. I'm a Na little posa busy. omela te. So I'm gonna get back to Na work. posa But na I'll promise vraiment you occupé fallait I'll na come sa and msala take bon. you Na out. yebiso ke na oya obimisa yo. A promettre na Thank you obimisa very mikolo. much, sir. OK, like merci mingi. Yes, On I s'appelle. like that, Non, sir. c'est pas là. Thank you very much. OK, merci You're welcome. mingi. OK, derrière. Okay, so right now I'm gonna go. Bon, nakeda ngai. Ouais, Kursi ça. Kursi yaka. Ah, Yeah, boy. quand tu l'as la poche. I want you to take this money. Bona, Do jambongo anything yo. you do with it. Sombela ngo singo no Make sure you solingi, take care hein? of your hand. Nde batela ega, batela nde kona yo. Hein? OK. Yeah. Au revoir. OK. C'est bien ngo. C'est bien. I mean, after all these years, I understand. Affection c'est la gabo, affection ba somba kango te. Wow. Bolingo pesa kana misu te, pona kana pe kolo te. So, like I said, I'll come back. Bon, And là I'll le bagi definitely ke take nango you ya out. kozonga et puis na kobimisa yo. Hein, mikolo. Okay, sir. Sir, you didn't tell me your name. Mais c'est aussi kombo no te. Sorry. Oh, My name pardon, is limbisanga. CK. Kombo na ngaza sike. Sike has Sike. no meaning, sir. Ça signifie le côté. It's okay. OK. All my friends call me. Ba masa so ba ya If sike. you call me CK. Ba bika sike. You're beautiful, you know. Obi kosa kitoko. And you have a beautiful smile. Et puis oza na sourire mo kitoko penza. And I'm crazy about Et puis- those dimples. Nazoko Ah, na comme liboma ndenge matamo na Sir, kota you're kabo. flattering me. Ozo flatter ngai. And I'm sure you're Et dans ce exaggerating. kosa ko exagérer because kaka po. I very much think you have seen better. Na sir. c'était makambo mozolo beza ya solo te te. Ya solo na makambo solo ya solo. Oza vraiment kitoko. Thank you very much. Merci mingi monsieur. You're Merci. welcome. OK. Okay, so Very bien. I'll Hello. just leave now. Nakeye. Okay? And promise you take care of yourself. J'assure qu'on parle le soin à l'emoko. OK. Ayambi. Okay? Quand le boko na poche. Bibisi mo. Take care of yourself, okay? Za oyo pona yo Right on. Let me see you before I stop. kende na tala ndozo kende kenda kana tala kende kana tala ndozo kende ya wana pa baluki azo kenda les bons samaritains kolosunga mukomswela ndaki ye wana yesusu ayikozwa yabimisa ye abimaki bango wana baye kozonga ndako soka mama azalaki wana ayi mwana mobali te mba liboso mwana mwana mobali oyo Kayla! Kayla amoni Kayla okita na mutuka mama bon après-midi maman Hello, ma. ndenge nini bonjour Thank you. oui banam monsieur afanda
Afasi bwana mbali. Interrogation bandi. You are welcome. Koya malamu. Merci. You look wealthy, Nazo mona yoza mwana malamu. influential. Et puis oza influence, oza très influent et puis apparemment oza bozui. Mais moi na kila aza I'm not. akufa misu pe aza innocent boy. Naza pe contre na ote osunga ye. But if I may ask, Mais so ko tuna of motuna. what interest? Intérêt nini yoza na ngo likona ye. Well, Ma, Bon maman bien I'm not an Nas- affluent person. naza mutu oza influent. I'm actually an orphan. Naza nanga orphelin dozo I've mona never nga seen yo. my parents Na mona baboti na before ngai since te the day I was born. depuis na botama. And Et puis all that I am today, o nga naza lelo it's because of a friend that I have. ezali in front. pona ba camarade naza ne na My kra. father used to Papa na work ngai for his wana ko parents. travailler. And when wana my maboti father na ye. died because of Papa na ngai loyalty, kufa ki likolo ya msala malamu. Wakana ko ede mingi. coming back to my interest in cake, Oso ebele lo makambo ndere it's because intérêt na nga I'm pa from a kela. poor background. Eza ka I know po what poverty is about, po za na ibi ndenge ni pauvreté ezali ndenge sala. Na ninga na ede ye. and I want to help her out. Na ina ede pe na ede batu. So I just want to give her Na ina pesa ye kaka moi sengo my muke. sole interest. Ndio za intérêt na nga yangwana. OK. Problème ezati. Thanks for hearing Merci that. pour na kolo wa boye. I hope you take very good Na care. sir que on prendre soin na ye. Na promettre maman, na promettre. I want to leave now. Oh, merci. Akena nga maman. OK. Ah, Tolanda. Mama, Mokolo mususu oyo voyou mboka donner de voyou mboka. Mama, is that Ah, kodo nkela mama, wana yo, mama. Nani wana? you? Mama, Mama, who's there? mama ni wana. Mwana bora liwa akela. Krosi eza yo. CK, is that you? Sike, eza yo sike. Mawe, azo mona te. Me pone jo bele kote. Nani wana? Only sweetheart. Eza bolingo na yo na kata mboka. Stone. Eza ngai. Recognize the voice. O reconnect voix na ngai no. Nga chérie na yo. Stone. What are you doing? Esa nini I'm yo? in prison. Ngai yo na prison. That's a lie. Oh, bakosi na bango. Nakendaki na kra na esa baba business na ngai. Mbongo masoro ya lukuta lukota ko ba rumeur ko bakinga za na prison. Tu. Stone, please, my mom is Stone not paro around. mama na I'm ngaza having pembente. leave now. Na mama na mokende. Yango na zali na biki mama na zate yango na ye. Let go of me. You're hurting me. Pardon, tu Stone, ose na ngai you know pasi my pardon. condition Oyebi now. condition na ngai pardon. Na yebi. Na ba simba ute na yebi na ba simba ozana mobimba. Yoko okosepela nango fort. I want to marry you. Na kobana yo. You to carry my Na ndenge obota bana na ngai. Stone. Let go of me, Stone. Pardon, tika ngai Stone. Mama, Mama. Mama, Mama. Mama, Oh. Mama, Bandeko. Alinga viole mwana mwasi aveugle. Mama, Mama. Oh. Heureusement Chris est avec. Oh, osali Stone. Yo, Roberto. Oh, Sony. Are you okay? Ça va? C'est nini? Oh, Stone bimkangi. Stone kangi Stone. Tolanda. Muka mususu bango ye wana bango mibale. Akotambolaka. Decision na ezali apesa mwana moso ka mwa esengo. Bolingo pesa nga miso. Nangana bocho tambola. What is all this? Ay kozo. Oh mususu.
Can you please sit so I can Oko hold an fanda image pardon. of you? Nena sala image na yo. Image Image of me? yanga You kidding me? osa ba You shewe. see me? Eh. Why do you think people mold images of God Pono even ka. though they can't? Bembeka nini? Batu basala image ya Nzambe te bamona ye te. Love Eza him, po balingi ye. cherish him, Bazo ko chérir ye. adore him, Bazo ko adorer ye. and because they want him close by. Exactly. Ya mpe baza yango balinga pembeni, po Nzambe aza pembeni. Yango mpe nalinga sala image na yo. Po natalaka yango chaque fois. If that's the only thing, then you should have just asked. Eza eloko moko osengi ngana naza pembeni na yo. Pona I'll be ni. by your side every Bon, day. nakoza wana pembeni na mikolo That's the nyonso. only reason why you want to make an idol of me. Nandimi te keno yo kosala oza yango na tina tosala image na. Because Pardon. idols want Nga us to nalingi like what you're doing right now. nasala nayeba ndenge yo ozali. Those little things I do just goes a long way to prove that I love you when I'm close to you. Yango te eza tina te elakisa kelonga nalingi yo. And So can you please sit silent? Pardon, fanda na bandako. okay. Okay. Nako lobi. Nako fanda. Mwana mwasi osala bikeko. Asalaka nde bikeko. Ye wana bandi kopanza abele. Mabele bikeko. Every word that you say, I feel love's calling out to me. Every breath I take, every beat of my heart sings a song of love in your name. In the day Ya wana simbelongi na ye. sorrow, I feel there's a uncertainty. Evil will try to come in between. Zoko zalaka nde potier. But no, Soki potier babengaka ya français. love blows the Ya ndo tanga mingi ba RP français yandu ki deja. true love blows the strongest Tolanda. Oh, let my worries pass, let the birds fly away. I've waited so long, I've waited for love. Ye wana asali image I've been walking ya mwana mobali oyo. Ata aza aveugle ntango ozo kosimba elongi. full of pain. Aza kose refere Sunshine has elongi ya mwana mobali oyo. to my life. Aza tellement sensible. It's my hand Ata miso na ye ekufa mais sensibilité na ye to bring ya miso, me. ya toucher, ya odorat, Is the ya lui eza tellement développé. Oh, love is the song I sing. Landa balingami. That is your image. Onde eza image na yo. Do you see the resemblance? Omoni ressemblance? Mwana bala tali benza. Wow. Isa benza ngago? Wow. This is amazing. Ça ya kitoko, c'est joli à voir. Amazing. Non, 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 non. Wow. Vraiment. I like it. Mais c'est pas lango. Really? J'aime ça. C'est vrai? Oui. Kayla, Kela. what's the matter? Problème nini? Oh, mwana mwasi akomi touché na vie na ye. Landa balingami. Tear in your eye. Po nozolela. What's wrong? Tikam nini? Today, Lelo I feel so sad that I'm blind. nayoki mawa penzaki naza aveugle. I wish that Nazo souhaiter que Nzambe afongola miso na ngai so that I can see this po image. I namona image nga la créer ya yo. Namona yo. really wish I can see. Vraiment nazo souhaiter penza namona. OK. You'll be fine. Ça va, ça va, ça va, ça va. Problème exact, hein? Y a pas un problème. Elle a regretté. Il faudrait qu'elle puisse avoir ses deux yeux pour voir l'image qu'elle a créée de son amour. Landa balingami.
Ye wana. Abibanda Botamba Liboso se rendre compte qu'elle est aveugle. Voilà encore. Voyou, le plus grand voyou du village. Is it true that you are seeing someone else? Stone. Est-ce la vérité que aux hommes na moi c'est na biso pardon na lingi na ngai te Stone pardon tia utungisa ngai na biso na lingi na ngai te na tout les vérité la vérité yo bisa atika yo te na yo c'est te Because I'm so much in pour love na lingi na limo mbala je l'aime beaucoup je peux pas le laisser asa mutumero malamu a comme si na esengo azo même linga lumière ata azo mona te na biso loba na yo qui te laisse. Sinon, il va mourir. Ok. Ah, quand mboka oyo mutute aya okokuta banzana na azala libre. Je dis personne ne peut m'affronter. S'il veut mourir, il n'a qu'à te laisser. Ah, bandeko, ultimatum. Ça c'est un problème très sérieux. Tolanda. This is a case of an acquired blind. Vraiment, Ozali, Kamoko, et Aza Penza, avec les Penzaté. Elle a 50% de voix. Ceux qui ont un mouvement vont reprendre soin du Camboyo. Tu connais le docteur Sami, mais le docteur malheureusement n'a pas de Ayaka une fois dans 3 mois. Vous savez, mon indéni. Bon, il Penzaté, c'est une tosa là pour le docteur a voyagé à Mingi. Mais tu as espéré que dans la semaine, le docteur Ozala. Ok. Thank you. I'll stay in touch. Nakos Lukato kuza toujours en contact. Aluka moyen ne ko sa pas opérer moi la moi c'est pour amona. Moi on a dit que les akaboko a 50% de chance pour opération réussir. Elle peut voir. Elle a 50% de chance si on peut opérer. Les yeux là, elle peut revoir. Tolanda. Amener la carte église. Ils sont là devant l'église, devant la Vierge Marie. In the name of the Father, au nom du Père, Son, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. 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 I brought you here Na menu awa make a wish. pour osala souhait. Do you have a wish? Osa souhait osala. Go ahead. Allez-y. I wish that Na souhaité que I can regain my na ko sight remona lisusu so that I can see you. pour na mona yo. Amen. Don't you want to make a wish? Bongo yo osa souhaité bon apena souhaité That your wish que souhait na yo granted. eko kisama. That you regain your sight. Omona lisusu. Amen. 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 In the name of the Father, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Mauti la carte ecclésia. Votre salam veut. C'est toute une grande prière. Notre Dieu existe de telles prières parce que ça vient du fond du cœur. Landa balingami. Eh ben tu tiens offrande na bango. Tala ndenge si kezo prendre sur moi moi sur akobla msenzela nzambe. Voilà, bah c'est Tolanda. Na pourquoi là bah telemi, bah on se la bah on a mourir comme ça se passe. Stone yo wana group na ye. Stone na group là bah bandi bah wana bah ye. Young man. Jeune homme. I'm warning you to stay Na away. peksaye pour la dernière fois. Tika moi monsieur. If you don't, Ce que I'll tikite. show you there's a Na kolakso ke na kata muzamba oyo mukonyaza, mukonza banyamaza soko mekitala. Mwaneza kote. Bandeko comme qui y a le goodbye. qui y a la danse. Bon, au revoir. On t'a déjà averti, faut laisser la fille là, sinon tu vas mourir. who's that? Asana, nanyona. Hein? C'est qui le gars là? Kayla. Do you know that? Kayla, est-ce que tu connais le gars là? Kayla. Kayla zangi likamba ko loba balingami. Tolani. Kuronan, kisa zoki mamangu bandeko. Mama, ya. Nikami. Oncle Stone. Asani. Ange bulza. Niko ade aboma noko sike.
Quel ça? Bon, ça qu'on a besoin de tout. Oh, bangala baponyoki. Bakoki maman. Tala yewara koya bandeko luyalwa danze. Maman nangai. Stone. Le grand voyou du village. De ce nègre a bémara moi en balé. Pour dire que tika chéri n'a été. Tolanda. Bon père bazita na ba développer l'offre na bango, va développer l'offre. Mais la zoya mango. Mama zoya mango bandeko. Ba ici que lo stone yo que le boma. Kela. Stone. Yoka arch. Regarde les démarches. On sentit qu'un voyou, on s'accorde voyou. Après, ben, voilà, ben, ils ont pris leur temps. Ils sont en train de s'amouracher. Et, c'est un thème la compta de bout. Abattement. A drop bango, prendre bien, ben, Bimisa revolver Zambe nangai Azwa bango penza bia beta kaka bango makambosi la panza bango makambosi la kuna mera zo yamba a charger kotiba la kata chambre Mama za koyamba ko zo yamba ko protéger moi na ye kuna pe sike na kela bolingo kaka bolingo Ah, Betty, allez, je suis maman. Oh! Battez-moi. Si que protéger, qu'est là? Et ça, c'est béni. Eh, maman, il y a quoi, bandit? Oh! Eh, ça m'a wa. Stone! Ah, mon stone, non. Eh, ça, stone, eh, il y a la kimi. Kéla! Maman! Oh! Bandit stone. Il est déjà habitué avec l'emprisonnement. À côté de la prison. Son problème c'est ça, tuer les gens. Son est déjà parti. Voilà l'aveugle, elle ne peut rien faire. Maman! Oh, c'est trop tard. C'est trop tard. La maman est morte. Parce qu'elle voulait protéger sa fille. Entre les mains des agresseurs. Mon amour, c'est juste qu'elle elle comprend rien. Maman! Kuna qui c'est ça qu'on est là? Qui c'est ça qu'on est là? Comme si? Comme si? Eh! Abeti de Bakou Bandeko, avec le. Oh, avec le Bandeko. Kuna kela? Plutôt qu'on a si qu'elle en a qui Stone. Oh, c'est maintenant s'est rendu compte que maman coupe. Oh, il y a un abandonné là. Elle a passé pour moi. Pour un comportement à boyer. Zambe Sunga. Allez, maman, aïe. Si que y a un qui Stone dans une épée Stone en côté. Ah. Eza passe pour moi. Tolanda. Attention, on va le bas de mon Zaliawa avec sa fiancée. On va la fiancée le regard à l'autre tourner par la balle Moussous. Moussa la zia a fait la cabale de balle Moussous. Oh, ça c'est quel genre de fiancé? Tu avec ton fiancé, tu as de regarder d'autres hommes. Oh. Bon, on va comprendre tout. Il faut savoir choisir le fiancé. Carrément, on va le patima bande de juger. Toi, tu sais qu'elle a un numéro.
carte de visite na ye adresse dans la carte yo la ke na ye ils ont jeté l'air à la maison pour s'attraper un poisson. Oh, toqué. Oh, tu me l'as dit, tu es pour toi que c'est fait la bite. Bon, ça va, Kennen Liboso na Zoya. Allez-y, fais ça, Liboso, parce qu'il voulait récupérer l'adresse que le gars l'a laissé sur la table. Il a dit à son mari de le défoncer. Son fiancé. Oh, tu vois le gars là, Sani? Hein? Vous comprenez le pour nous autres, tout qui prend. Hein? Mais vous dites qu'on y a aussi que tout qui bosse. Le la Sani. Qu'est-ce que cela signifie? Tu as besoin de ça, ma prétention d'ailleurs. Na moi je follow ba mbali wana. Na bitiri ka mozo ba. Ah, do. Na mo mbali wana zo follow. Yo lebsa yo ka. Yo ba tala ngai te. Ok? Ba penser na yo za ki musika ono ka so ni kamni na ebila ngawu te. Ah, do yango za laki do o follow mbali mususu. Hein? Pardon, yo lebsa na suko re bo salini. Salini. Esa ali kampo. Esa problem. Na la mo mbali mo. Problème ça n'est pas comme ça on est copain de tout. Tu vois ça na coupe biso na monele côté na mosala, hein? Oh, ça passe. C'est compliqué. Voilà notre gare est là. Va passer na eza likolo. Voilà, c'est la même fiancée qui arrive. Regarde la tenue même. T'as la galati. Ah. Tolanda. Comme ça va te oyebate na roya. Na lobi oyebisanga otu ya position na ba error. Okoka mnoko na yo. Yebisa yo. Nena za yo na mwana mukete. OK? Na leki na mukete na fiancé na yo. OK? You're practically reeking of alcohol. Am I? So what? Ah. C'est quoi le balangani? With some friends. Nazanga ba masala ngai. Na moi tokeleka omela moi muke. Na bitu ko esala nini? Moi masanga mike na mele sala nini? Yo kalsini mabeza so na mele moi masanga na ba masa. Ah, bo kasi na surprise. Na bike na pona yo nyonso mona ezalaka bien. De molo ndingo sa oyebike bakango sa buso bana ko bebisa kombo ya famille na yo, hein? Show us some respect. Tala, laisse-moi respect quand même. Soon to be married. Respecter ngai to s'engager pour na buto balana. Yo osa engagé na ngai bien sûr na ndemi. Mais yo na bisa yo naza koza l'esclave na yo te. I don't see how that gives you any OK. Et puis après ce droit mon côté ozala mo continue mo bikisi na mo mettre na ngai o mo dictateur o dictateur nga makambo ata ba parents na ngai bazo opportunité wana te ko dicter ngai ya ko diriger ngai et puis yo pour que opportunité wana te well anyways bien de toute façon I'm going in there to take a cold shower na OK sukolana no bien et puis on a besoin na yo oya ko nika na mukongo al fa ya na toke nandanga kuna na douche olinga baso suki bandeko. Ah. Ausala ndenge ni. Tolanda. Who's there? Oh, nani wana? Ah. Ala Chrissy. It's me, sister. Ezanga hii. Yeah. Sister, what happened to you? Nikamini ikombele na msapi na yo. Omizo kisi. Chrissy. Where have you been? Wewe kenda wapi? You left me Je ne me tikinga ngamo kona I ndako. went to the magazine for a job. Nakena nikatama musala usala te. Sister, where is Uncle CK? Wapi ndoko sike. He left to Accra. Bon, akena kina kwa asala moi affaire moko rapidement. Wabaki ozonga See, karate. life has been very cruel ever since Mama died. Vraiment banda akufaki, banda mama kufa penza. Kosi ozomona yo kaka. Do not worry, it will be alright. Bon, comme tu usate ya, na memelo bread and milk. moi mapa olia. I want to tell you something. Na absolument komoko. What? Nikamni. I saw my mom and Na mwana kutana mama na ngai. I should come back. Alobi ke nazonga na ndako pona ke tanga. Also, Ya solo. Yes, sister. Oh, eza bongo.
Sister, I'm really sorry for you. Prima limbisa penza pona pota wana penza. Something for you. Zana na solo pansement, na solo pansement. Ah. Amikati bandeko. Mawa, tanega fandi mawa. Beboka na litama. Masuki toka wo bandeko. Tolanda. Sika ye wala. Autaki pera buja. Asisi kwa poza laki nango. Ye wala yuko zonga. Ayo wakela. Ndio mtu zate. Kaka basusu bazali, mtu zate. Atabo ya musika moni nzo akena kutoka mai bandeko. Azali mwasi asala koboni. Ata mutu azate akeko se debria ke na susi kaka yemo akeko duka mai. Po misokola po na babezo misusu. Eza pasi. Ah. Mama yango pe katie tondi na ngote bandeko asala koboni. Na uti anda ukuna koluka yo. Ngone mutu te. Yeah. Ah. Oh. Dengene otozonga deja otozonga bolebe pe dana mwa makamoko osala. Ah. Oh. Nanda balingami. When the cold hands of death snatched Mama away from me, and later you left tangu mupepeliwa memaki mama longaki mama nanga terms with destiny. Na yiko comprendre beza que no destiny nanga la kisinga ke na zaki vraiment aveugle. OK, na sita zongi pona yo. I promise never to leave you. Na promettre que na otika osu yo moko te, hein? But there is one thing I want you to. Mais eza le komoko na ligo sala pona nga likam nini? Tell me Ya bisanga likam no so kosenga ngana sala na osala ngo. I want you to come and live with Na ligo ya vivre nanga yi. and take good care. Pona ba ko batela o bien. I don't want anything. Na lingite likam moko ya mabe komela yo. Anything. I believe Na with sur these hands na maboko nanga oyo na ko protéger. care for you. Piko batela yo. but only those who are Bon, ebi ke ka bato babala nde bako vanda ensemble. Oh, tout ça là on a exception. Okay. Listen. C'est exceptionnel. C'est kamo exceptionnel. Na mtemba na ngai na yebi You will find the love and Okay. care that you need. okoza mposa bolingo pede senge pona yo. You come and live with me. Okoya nanga tokende Say yes. leba oui. That's a yes. Zaboye. you know, I'm only Oyebi accepting this na ndimi kaka po bon na tele kaka na yo. so you'd have to go with me so Mais bon, that I pack tokende my things. na kaka biloko na ngai bon tokende Never yo. mind. Komi Never tungisa mind. te. I'll get you news. Tika on a ensemble biloko I'll sika. get you news. Na ensemble bilamba sika. Bossa na biloko na All nyos. right. Ça va? Ah. Ye wana mimi pa na ye. Oh no, sunshine has come into my life. It's my happiness, the joy. Ah mimi pa na ye. Love is the song I sing. Love is the song I sing. Oh, Love is the song I sing. Bolingo yango na nzembo na yemba ka mikolo mikolo. Ndenge nzembo zali koloba. song I sing. Bangwala katandako. Love is the song I sing. There we go. Oh, love is the
the song I sing. Oh, love is the I have song entered the ambience na of koti new na ambiance moko for the ya first time in my life. environnement sika mbali boso na I vie na can't ngai see it, nazomona yango te but I can feel mais it nazo now. sentir yango ke za kitoko I can assure you, nazo rassurer yo you will see again. ok omona lisusu I can promise you that. na promettre yo yango I hope so, ok nga mpe na espere because it is my wish that I po can ezali see souhait na ngai namona lisusu so that I can see the Alors, beauty of namona God's creation. beauté ya bakreation ya nzambe bakreature ya nzambe I can see you. mpe namona yo You will see again, ok Kayla. okomona lisusu kela zala sûr Have a seat. Mm. Read. And Bon. there you go. Vanda, ok Can I get you something to drink? nayelo quelque chose omela Come on, relax. zala calme zala lese oui Home now. eza ndako na sika sikoyo bayiba docteur yango yo wana Test and observation. bo mpona résultat ya test na biso Able to see. oza capable ya No komona one would have thought of a possible solution. possibilité ezali mpenza A year or so ago. possibilité amona A ezali new laser machine. The root cause of the machine na biso elakisi ke easily be solved. baproblème eza résolu I'd rather say both of you are very lucky. nana bake bino bale boza na chance mpenza très boza na chance makasi Let's see. sana tala yango natala miso yango docteur bana ozela ye wana osala examen asala diagnostic na ye Okay. amoni que c'est possible mpona mwasi ya komona In the absence of any complications, bon soki bacomplication ozala te mpenza he will nasu regain his sight. akomona na ye sans problème ok eza masamo malamu When can we siko have the ekosala mokolo nini opération ekosala mokolo nini oh 2 or 3 days. bon dans 2 ou 3 jours ezodépendre kaka na We urgence do want it urgently done. Bon. That's esi tokoza na besoin ya don't we, Kayla? kila ozobanga It all depends anyway. What I would like you to do now oyo na is, kolinga bosala eza nini you take care of Oh, the batela. documents for her admission. obatela Then we makambo can na do further tests and observations. tokoyeba kosala test mpe tosala programme ndenge toyeba kosala yango Thank you, doctor. ok merci docteur Kayla, let's go. tolanda bon kele tokela biso What's her name again? Kayla. Kayla. kombo ina lisusu kela ok kela komi kombo na ye kela I know it's been tough for you. nayebi ke Mother hasn't been around. eza malamu mpona yo soki mama no azalaki ata na vie You coping? ayeba ndenge nini ekozala okenda se débrouiller nanga When you finally regain your ok sight, finalement tu vas retrouver ta what do vie you zio want to see first? oza mposo omona nga liboso yo oza mposo omona nga Blown liboso away. vraiment na okima Blown mpenza away, yeah. nabi na okima mpenza na kopasuka And I can imagine us mpina nakoki koimagine biso on a na honeymoon, mibale na kati ya ndako na biso na mokili na biso kids running na around. mwana bana na biso bazo kotambola pasi pala na lupangu kaka bana mibale na mwana moko mbali moko ya mwasi You know what? I just jumped the gun. oyebi I should have asked you something that I haven't so natuni yo eloko moko opesanga réponse siko likambo oza nini Sit up. fanana natuni yo eloko moko orépondre nga Look my way. talanga bi Look my way. talanga nzana talanga likambo nini ngaloba You married me. ngobala ngai oh Is that a yes? Will you marry me? ngobala nga oui Yes. ngobala nga oui Yes. oh I love you. nalingi yo mingi oh yes nalingi yo mingi mpenza nanda balingami opération mpe yango wana esalami mwana mwasi ye wana bafungoli miso basali opération docteur abaki aza na possibilité ya komona me babande ezala na miso mwana bali wana azokomonte garde koza bolingo garde malade
Oh yes. Abana mo bala zolala bapongi bazosepka elingela kata bolingo. You wanna God my lad. It's my happiness, the joy that you bring me. Love is the song I sing. Ngabali wana lembi. Sasa combien le jour la raté. Yeah. I thought you were sleeping. No. You know today's the last day for your band. Wewe bikele luza mkono ya suka fale balonga ba bandage na ya. Wewe sepeli? Wewe sepela. I'm also very excited. Ngabe na sepela mingi. What I want to do is I want to go home. Oh, donc ça na kenda ku Freshen up. na sukola bien. Clean up the house for your welcome. Pona yo yamba yo bien na bongsa ndako. C'est ça nécessaire que ndako. Oui. I mean, I've been around for the past 3 days. Ça fait moi 3 ans. No nothing. Mai ezele côté. Ça fait 3 jours na sukolo tepi. Azulumba ta solo. Bona biso. Webiso so na baki nonga za mutaliboso. Falo mona nga. Ayo na za na bien na bonga ma. Nalika na mo ndengo zali committing sate. Pesa ngaka maximum 20 minutes na ozonga. Okay. 20 minutes. 20 minutes maximum na ozonga. Okay. You said 20, right? Yes. 20. How is that, okay? Bandinga be. Wana bali wana bia kene ko se préparer. Wazana bien, azana propre ta masina ko mona pour la première fois. Ase plana hii. Yeye unakata ndako na certificate na ndako. Ywana ko arranger ndako bebe hacha un peu ordre. Kimo bange pe yango ko moya bandeko. Mkongo bukani. Sala nepe msala ndako te bandeko. Je bongi sabilo ko so lo so place nango. Love is the song I sing.